Alléluia. Alléluia. Amen. Et au bête de l'eau, ma boque. Et au bête à ma boque, si les joies mieux, bête à ma boque, au bête à ma boque, la coupe de l'eau, ma sire. Il y a un bonheur de bain, la commission de l'ensemble, et la pêche à ma casse, et sur ce tour, il y a un abîme, on a zélé, il y a des manches de TV. Oui, à ça, les kélélos, vraiment, qui m'ont baba mon amas. Nzela le dimanche TV. Nzambe apambola yo moto zolanda na tongo na après-midi lelo nzamba apambola yo pasteur apambola yo mondimi mutu nyoso akolande émission oyo nzambe apambola yo. Yango bato le banda kubana ko sambela na kombo na Yesu Masia. Tata biso zelo likolo bato bakumisa kombo na yo bandi mabukunze na yo lingeba sana sibo kwa basa ko likolo pesa biso la bela makomo ko limbisa mabina biso kwa tukolimbisa kabaninga. Salut, c'est le Seigneur qui est le Seigneur. Amen. On a dit que je suis un papa. Papa, je suis un papa. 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 Je suis Kwesi bo konzinyoso na kwesi nguyaso wa satana. Mili monyoso wa mabanga ya ba serpent, ya ba scorpion. Kwe yaka po na kuderanje batu. Kulo na bengane yao. Na bimisa wa musika na kombo na Yesu Masia. Kulo tikete maluba mkule kwe na balabala te. Wane sika batu bako nyata. Ba nyata. Yangonde kia lokota te. Eku ya pena mabanga te. Eku ya na banzube te. Kasi eku ya na mabila malamu. Wanatango zo kwe na kata mabila malamu. Ebo tamboma tuku misato, tuku motoba, kama na kama na kama na kombo na Yesu Masia. Amen. Yambo na loba, yango toko tanga na mukanda ya Jean, ya Mark. Mark 10, 46, tina sengande. Teme nabiso atongo lele zani, ya premide lele zani. Teme nabiso atongo lele zani nini. Na ling, kondima, yaka. Ona biloko biso to monati eloko ngana to monate bipelo bina biso ki soki to ndime yango nde to komona yango me soko zana ko ndimate yango okozo yango te balobe biso na kata bible to moni Abraham yanza balobaki neki atika ndaka tata naye atika ndaka mama naye akende bisika nza mapesa ki bisika akende to moni Abraham pona ko ndima wana Abraham alongwaki akindeki na mukirisongolo lelo Nous avons une communauté père des nations. Tout le monde est sous moi, si mon corps, dans la Bible, au Babi, je suis sûr que Jésus-Christ est en train de se faire dans la Jéricho. On a un tambour là. Moi, si on a un tambour là, on a un tambour là. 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 On a un batirime yes balai kuvana nakata balabala balobi na biso nini tangu ya yokakika Yesu Masia zoleka balobi na biso ki mokufi misho wana banga kina mungongo makasi wana kondima nyoso biso kinga na koganga yako yoka mungongo na nganga pena kosani na kubika amen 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 batange ndeko bandeko balandi sokoza na bible utangi na mukanda ya Mark 10 46 tina sengande Mwana tangi zaite mingana zulu bakaka. Kana mukanda ya marke. 10, 46. 46 tina singande lubi na bisobo. Jezu Kristi de Nazareti akoti na kati na Jericho. Tangu ya akoti na kati na Jericho. Alobi batu bazalake bele. Batu mususu ba mati likuluwa ba nzete. Batu mususu ba bazalake likuluwa ba mataki likuluwa ba me. Me balobi na bisoke ne lengwe mobali moko komo na ya batirime. Ya vanda ki wapi na pembeni ya nzela. Kona koyoka mela. Matwene banayi koyoka, yoka, yoka, yoka. Yango biki. Ere ayoka kisango ke batidim. Ayoka kisango Yesu Masia zoya. Atuni ayoki makelele bele. Atuni batu. Elo konine zoleka. Baibi seke. Jezi Kristi de Nazareti zoleka. Alobi te. Motonga na vanda awa. Na umeli awa. Na tambo la kashaki jupo na koluka. Soki moko na koyoka ke. Jezi Kristi zoleka. Abi tango ya yoka ki. Aloba na nzambe lobi ya misuete, alobi ya gangi na mungongo makasi. Alobi Yesu mwa na Dawidi yo kela ngamao. Bato ba vanda ki pembeni na ye, balabine yo kangamu nuko na yo. Ya kipaki bangote, balabine biso po wadesho mfwa, agangi li susu Yesu mwa na Dawidi yo kela ngamao. Apre na ngo, Jesu Christ asaini atelemi. Jesu Christ era yo kivuana salini atelemi.
alobi na biso ki azu ba disciple na yali bokende bozwa moto akufa misu boya naye babi tango ya komi pembe na moto tango bango ba komi pembe na moto akufa misu balobi na ke Jésus-Christ azobenga yo prend courage telema osala nini oye sika Yesu Masia azobenga babi na biso ki mutu wana na maboko naye azalaki na nzete na maboko naye azalaki na jacket na kata jacket na wana Natanga malili jacket bande ko finika e malili. Natanga molunge jacket bande ko finika nini posona e ponini azikate. Me babina biso pe nakati na jacket ezala ki pe na bozu. Ba mbongo biloko so bande ko kabila batime ezaki nakata jacket wa. Balobi na biso batime. Albi po akuta na Jésus-Christ de Nazareth, babina biso lokwa liboso batime saki nini abwaka ki jacket. Era kamati jacket abwaki, akamati nsete abwaki. Alobi ayoko pusa na pembeni na Jésus-Christ. Ara ya pusani, Jésus-Christ atunie. Alobi ne mwana na tinai, olingi na sale la yo, nini? Ya lobi, na lingi na mwana. So na pona nini ya lobi ya lingi ya mwana, pona nini? Poike, ye abandako mwana, ne? Pona makamba batamokiri, ye baboma emisu. Alobi so yunga na sengi libade ko simbate. Alobi so yunga sengi musale ko simbate, pona liboso na zano ave. Alobi alingi ya mwana. Chese ki sabike kondimana esali, biki siye, yango to monike, batinina sale kinini, ya mwana. Aleluye! Amen. Sikuwa maraba na zambe wabina biso na tango lelote. Wana Jésus-Christ de Nazareth koti na kati na Jericho. Yele nga mwabala koti na kati na Jericho. Wana Jésus-Christ aso tembo na kati na Jericho. Batu nyoso ba muni Jésus-Christ. Minga batu balobina bangwe te. Hey Jésus-Christ, nga mwana za malade. Jésus-Christ, nga na ningi musala. Jésus-Christ, nga na ingena bala. Nga na ingena voyager. Halobi bango su ba matiri kolora ba nzete. Bango su pe ba matiri kolora ba mir. Wana kobele la. Yesu Masia. Yesu Masia. Pesa nga voyage. Pesa nga boe sale la nga boe. Ne babi na biso ke Jésus-Christ tanga kota ki abandi ko yoka mawa. Ayoki ma pona nini lwenge na ngana ayo biso batamukili to sala ba prier na biso. Alobi na biso bi pona nini biso batamukili to sala kama bonde lika kapona ba posa na biso. Alobi eske yenzambe ya yoka kayango. Batu babandi ko ganga, batu babandi ko ganga Jésus-Christ abandi ko yoka makati na ye. Jésus-Christ abandi ko tambola, elenga mobala zo tambola, mwana mobala zo tambola. Alobi na biso tabandi ko yoka mawa. Soki atali Maria yoki mawa, atali Jean yoki mawa, atali Antoine yoki mawa. Habi pona nini biso batamukiri, to sala kama bonde kaka pona maposa na biso. Babi Jésus-Christ abandi ko kota, akoti na kati na Jericho. Azolo bake mboko ya Jericho, eza mboka moke saiki mboka bikamo. Tango bana Israel, bakati saiki mea rouge, po bake na te promise balikaki na Jericho. Biblia bina bishote tango balingo balikaki na Jericho, tango bango balikaki na Jericho. Abipo avant bakota na kati na Jericho. Biblia bina bisho. Nzamba lobaki na bango basani. Ba tourner Jericho 7 fois. Er bango ba tourner Jericho 7 fois. Na ba cri, na ba nzembo, babina bisho mira Jericho saki ekoyaki. Tango mira Jericho ekoyaki, bana Israel bakota ki na kati na Jericho, baboma ki ba jea, baboma ki ba tunyoso na kati ya mboka Jericho, ya mboka Jericho epesa mira ki bana ya Israel. Alleluia. Amen. Maloba na nzambe robiete. Tango bango baboma ki bana baboma ki mibali na Jericho. Balobi na biso Jésus-Christ tango ya koti abandi ko yokamawa abi eske bata Jericho bazo comprendre te oya leki bana Israel ye moko azana kati na Jericho bango bazo comprendre te Bible be na biso nini Jésus-Christ abandi ko yokamawa ayo zo yokamawa pona lolenge na nga pona lolenge na yo pona ba prier nga na watu sala ka chaque jour nga na watu saka prier ka kosen nga na watu saka prier ka ba voyage nga na watu saka prier ka makambo na biso Babi na biso Jésus-Christ mukolo na bikisa ki mutute. Babi na biso Jésus-Christ a continue. Abandi ko tambola, yabandi ko tambola lenge mobala zo tambola. Babi na biso na kwen. Na pembe na nzele zaki ne lenge mobali moko, wa benga mi na kombo ya batirime. Babi na biso tango ya tuni ayo ki makelele, bato bazo ganga, atuni bato nini wana, bayebisi ke Yesu mwana Dawidi ye azoleka. Alobi na biso maloba na nzambe lobi na biso ete Jésus batirime alobi te. Soki na kovanda abi herba ti na fande. Soki na azoya ba position te ke Jésus-Christ azoya. Est-ce que azoya na côté oyo ou bien azoya na côté ou bien azoya na gauche ou bien na droite. Balobi na biso dans le vide. Yesu je batir ma senin agangi na mongongo makasi. Abi Yesu mwa David yo kelanga mawa. Alobi pembe na batirime za ki pena batu. O ba bande ko roba, o ba bande ko ganga Jésus, Jésus, nana ina sera boy, Jésus, Jésus. Babi ne yo kanga munoko na yo. Babi na batirime nini yo kanga munoko na yo. Pona ni babi ni akanga munoko na yo. Pona ngana biso batamitema mabe.
tango zomu na moninga zo mata, moninga zo leba, moninga zo sala, yoko yapo na kofrenete, yoko lubabwete, yo tika boy, anini, yo kanisi nini, yo sali nini, yo sali nini. Baba niko frene, yoko lubabwete, yoko sala bwete, yoko zongi sabwete, yoko sala bwete. Example, na kope se example netini. Mingi na biso ndeto zalaka, soko teka neti na kata wenzi. Yo teka na kata wenzi, ukanga bisika wana, moninga mwosoka woteka ti. Parce que aye a ber kutu folongwa ber kutu place ezanga ber kutu musala o ber kutu libala o ber kutu bisende to bandabo ber kutu elo kone sala yoko ko chama kirala te babi na biso batirime yalo bai nemla yalo bai ne kutu mingi te abika ka yesu mwa dawinu yokilanga nini mawa apre na ngo nini batu bandi ku finai gaku tuna salibo gaku tunde na sana tanga ngane na zawa na sana grambo ya ngana salabo ngana salabo yoko sala nini. Moninga linga pesa yote ide mwako malamu, yoko linga ide moninga kwa pesa yote, yoko linga ka ofrene. Moninga bike example, ndenge na za awa, na ningina salabo, tala nge kutu nabala mobali yoi, eh, mobali ini kwa bali. Mobali na kutu, tala kutu azara kutu bandi, azara kutu muyibi, alekana kutu ta. Ye batimepe akipaki bangote. Musupa lobite, ndenge za na zomu na vimake, ndenge na zaifa nabala mwana mwasio, eh, mwana mwasio, na famia pasi yoi, kutubala mwana mwasio na kaso uko ba depansi. Ba frenaji kaka. Ndenga na tozo lakaba frene tu nga baninga babo ngati. Uyaka pano ba frene, jiko frene baninga kaka. Aleluye, amen. Kasi batirima tarakite, batirima linga kutu makamona te, babi nabiso batirima gangi na mongongo makasa, bi Yesu mwa Dawidi yoke langama pour la deuxième fois. Babi nabiso Jésus-Christ a teremi. Irenga mobala teremi. Yari ya teremi. Yari je batirima teremi. Yari Jésus-Christ a teremi. Barubi nabiso. Jésus-Christ a tindi ba disciples a bloqué nos cours à bâtir mi. Ndeko nanga mwasi mo balinga nanga tuna yo. Est-ce que ngana ba prier ni ngana auto sala ka Jésus-Christ a tindi. Ngana ba prier auto sala ka Jésus-Christ a tindi makate. Prier ngana auto sala ka Yesu mwasi yo kaka yangote. O bonde laka, o sambele, o sambele, o sambele. Jésus-Christ mwa yo kabiso ezate. Mabi na biso di bonde la bâtir mi. Jésus-Christ a tindi mi. Elenga mo bala tindi mi. Elenga mo bala tindi mi. Mabi na biso a tindi mi. Alobi na ba disciples bo kende kuzwa yi. Tango ba disciples ba teremi po ba kenda kuzwa yi. Balobi na biso eh. Ba disciples ba teremi Jésus ki sa kende ki teke boku tana ba tirimi. Jésus ki sa tinda ki ba disciples. Loko la ngana yo. Jésus ki sa tinda kabiso nakata mangomba. Nakata li ngomba yo biko sali 50. Nakata li ngomba biko yembe la kanzambe. Nakata li ngomba biko vremanga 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 nakata li ngomba oyo. Mais Jésus-Christ a na posa ya ngana yo. Azana posa na biso toke na balabala, toke na kote ya bato, o bakufa miso, bato bakufa miso bana. Eza ba miyibi, ba bandi, ba voisin na yo, bandoke minene, ba mazisien, bata ndenge na ndenge baza ba voisin na yo, me mwoke dote ya bango sa ngomalamu, ezati. Yo zwaka ki invitation o pesi moto. Mais Jésus-Christ azana posa invitation ate, azana posa yo loba, o loba ke Yesu azana posa na yo, aloba, aza na posa na biso to tele mato kenda kusakula sango malamu kwa bandumba babongo la mitema malizibeni babongo la mitema biso mako pete bongo la mitema. Aleluya, amen. Badisipe batara kite mishika bazo tinda bango oi kote na kutu ngana kola kwa kende te onga kunde na zango na ebani na kende kusala nini onga kutu mbege zango na kusala nini balobi na biso te badisipe la jesi kisi badisipe kite bango batere makipo na kote evangili na Nzambe. Tozo mwana neti na tami kolo ndetu za. Bato mingi bengi bava nakana kata mangomba. Kona kuzoba titre na kata mangomba. Mena kata ya balabala, bala wibi mangomba wakendete. Wakendete pona niponga la hibinga. Ponga na kola kuna. Ponga na sala kesika boy. Ponga na tanga boy. Ngana zaka mwasi ente. Ngana zaka mobali ente. Ngana voyajaka. Nazaka mutu menene. Meba wibi nabisho ete. Yesu masia bibo kene na kata na balabala. Bote ya bato sangu malamu. Babongo la mitema. Mengana toke na kata balabala ti. Gana makasi debiso kana kati na église pona kocha ba desordre pona kozo ba poste na kata lingomba me na kati na balabala mtu alingeke na kata balabala te pona na koinda pona na kosala bo me Yesu masia zana posa na ngana yo toki na balabala ko te evangile en Zambe. Haleluya, amen. Babi na biso ba disciples ba teremi tango ba disciples ba teremi ba kwepa epa mukufi misho balobi na ike Jésus Christ zana posa no prend courage terema. Babi na biso lenge mobala teremi. Batirima teremi tango teremi azo santi. Nakata nzoto na zana bilamba kilo. Azana makamba mabe nakata nzoto. Azana nzete ba pouvoir ba pesa ye. Babi na biso loka liboso batirima buwaka ki nzete. Nzete na bandai ko tatone. Eski awa libanga. Eski ya libulu. Eski ya mai. Babi na biso akamati nzete ya buwaki. Abuwaki nzete ponani.
Ponzeto na koko ni pesa kaya po apumboka na butu. Nzeto na zaki ndoke banda kupumbwa na wana butu. Nzeto na banda kulambila kuchira kamubali na hapa lula kanzeto na kuachira kamubali na kata biloko. Nzeto na zaki puvwari moko na kata kompanye na kata musala songolo ya uwe banda kujomine kolo musala. Alleluia. Amen. Balobi na biso batirime alobi ya buwa kinzete. Ngana toko buwa kanzete te mama. Yoko buwa kanzete ne. O puvwari mapisa na koko na kamwasi. Pouvoir au papa na papa na ngatike da hanga. Pouvoir au tata mwasa pesa kanga. Oza na nkodi ya biswa fami. Na kubwa kangonde ngeni. Alleluia. Amen. Balobi na biswa batirima talite. Abi jamenga na kwa kendo kuta na chesi. Kusi na banzete. Akamati nzete ya buwaki. Yena akamati nzete ya buwaki. Babi na biso, ayeko se retrouver dans la jaquette. Alobi te, ba jaquette pezo salanga bien te. Balobi akamati jaquette asa ina longoli jaquette abwaki. Akamati jaquette abwaki. Yoko bwaka jaquette ndeni. Yoko bwaka jaquette ndeni tata. Yoko bwaka jaquette ndeni mama na kata vina ngala. Yoko bwaka ndeni. Soko zi jaquette abwaki. O perde. Soko zi jaquette no abwaki. Yoko mwani kezo perde. Meko ya kati na yesu masia kwa manzetete. Kwa mema jaquette te. Babi na miso batirima bwaka genzete. Pwa abwaki jaquette. Jaquette zani. Jaquette zani mama. Jaquette zani misala. Ongala tozo sala. Misala to sala kana siya moju. Jaquette za ndako na basombela. Jaquette za voiture ba pesa. Jaquette za ba voyage au kendaka. Moi ça na pressa mutuka au kendaka chini. Azua chona musala moko songolo na yo sambela ka motika ye izate. Alleluia. Amen. Balobi na biso jaquette ene za nini? Mobali wana kuta sombela nga ndako. Omwenda ko na za kuta za tontoja. Ndako wana ye kuta sala kangabo. Ye kuta futela bana Mineva. Ye kuta lesa kanga. Ye kuta sala. Shoka na bwe na kushuka wapi? Alleluia. Obi pe bien. Moba na zaka moba la voisin na ye. Mi obi makana ye. Azo sela makamba ye makambe bere. Nya po otika pe moba la batu otika te. Oyobi okotika jaketi te. Babi na biso batirima kamati jaketa bwaki. Yoko bwaka jaketi nde. Musala yozo sala lelo. Oyozo dondo lelo. Eza mwana mwase mwata pesaka. Sheri na wana mwata pesaka musala. Ngana toko bwaka onde. Mengana basambe la liboso. Babi na biso je batima bwaki biloko wana bike biloko na koko kuta na ngoli boso mo konzite mengana yoto kota na kati neglige na banzete na biso na bakindoki na biso na makamu na biso mabe yo koti na makamba mabe na kati neglige babi na biso babi na biso malaba na nzambe lobi ete na kati na ndako ali ngomba tokoki koya na mota bapaya te ngana o jamais tokoko ya na mota bapaya na kati ngomba mengana to mema ba jaketi na biso ngana to mema ba nzete na biso na kati ngomba omemi kindumba na kati ngomba omemi lokuta na kati ngomba haleluya amen babi na biso na kati jaketi za kipe na mbongo za na biloko nyoso banda ko pesa batirime za ki na kati jaketi na malobi na biso batima bwaka kinyo sotala kisimate ngana tokota na kindoki na kati mishi ngana tokota na songi songi okoti na kati eglise bato kuti bato bazala ngo bien eri okota na kati eglise bato yo kaboli bato na kati na ngomba oyo kaboli bato na kati na eglise divise eglise bato na songi songi okamacho lati sima bena kati ngomba oyo po bimana pasteur oyo kwa mvute pasteur fo bimana pasteur basere bono bimana na kati eglise onga na sambe la kakombe le seru bimaka na maona kata iglisi. Obimina oi, obimina oi, obimina oi. Nyo soba tenso na ngombo basi yonso na kata ngombo shena wangu kabilamba. Aleluye. Bo mibali boni oso shanja. Ba fiance boni ba fiance na kata ngombo mama. Lelo banda yoko bimana fre o. Lobo komi yoko bimana fre o. Lobo komi na kata iglisi yoko mesika bombanda. Lobo yoko bwaka na ba jeto na kata ngombo. Yolo kolo lata kakitoko. Lokolo zaka na mwa posibilite. Na kata iglisi ndongo kota na makamunwa mabe. So ba bibeta maboko okobeta maboko te so ba bibina okobina te me deva fali deva wera tano zoningi saloketo haleluya amen malobi na biso batirima bwaka ki jaketi na e abwaki nzete pa bwaki jaketi biloko nseki na kata jaketi abwaki abwaka kya mengana yo tukubwaka yango te ngana yo tozana posha nini to me mabiloko na kati neglige okena kwa mvute bato o baby samisa bato na kati na lingomba ongana sambiraka bika mukio biyo baka ningana sambela ka ninga zanga bana sambela ka chozo munanga na sambela ka ngana sali 30 na kati na eglise ndeko nanga osali 30 na kati na eglise na kindoke sira kati onga na sambela ka 20 na kati na eglise otika ka misala molilite onga na sambela ka 10 na kati na eglise motaba kweti yo motaba nyongo motaro kuta mota songi songi tala makambe bele bazemo zolongo sabana batope yo moko protocole zolongo la bazemo oyo sambela ka Jésus qui salubie azobo na mutu moko habi na kata mangomba na azobo na ta mutu moko azo sambela te pona bizela mabeto mana kata ngomba
yo poza kamoto lokuta te me okabela rape ba tute uza maboko makasi egoiste me amoto moto sembla kama kasi hypocrite onga na sembla ka ngana sembla ka tarozo kitu sa ba prophétie ozo kitu sa ba parla langi mamoto mabia shuka mabina biso ba tirima tiki biloko wana habi deva christe deva yesu masianga na komema biloko moli na kati na ningomba te menga nayo tokomi ba porte d'entrée ba demo na kata mangomba ba porte d'entrée ba demo na kata ba église tami sanga na to saka na kata église ba pasteur azo tonga biso biso peto zo tonga ba pasteur yo zo sale fol fol bimana pasteur o bandi ko sale tu fo sale o bimana pasteur o bike pasteur za kana mama pasteur azana mwasi limo kosera kaka nyoso po baye bayo ngana bimakana pase na kati na ningomba haleluya na biblia bina bisho batirima saline abwaka ki jaketi abi makama na kama na kati na ningomba te makama na kama mango devaye sumasia te mengana wata makama yosu sara balobi batirima kufa kimisu abanda ki komona batirima bandaka komona mena misano ya molili okamato bomama wana batomisho Wabiki lupangu weza tatana ye, lupangu weza mama na ye, bozu weza papa na ye, ferme oza kaya libota songolo, wakamatu obomi mwana misu pamo na bozu papa na yeti. Yokamatu wavegre ye, wavegre mwana bato, pamo na bozu papa na yeti, amo na mbonga papa na yeti, amo na libota na yeti, wakamatu wavegre ye, akoma kutambula ya kutatone. Nembalobi na bisu batima zaika na kondima, habi mokole zali, enji runga na kukuta na Jesus Christ. Ya kukangulanga. Yo bomi mwana boto misu. Ovanda kana kamaradi boli ya kabomela kame obi manamo bali nae. Ozo bota na mobali nae me. Tala ba konfiansi belo pesa kae. Tala boli nye belo zo pesa ye. Nobi makana mobali nae. Yo zwa mwana moningo teka. Boza peba vwazo zwa mwana moningo teko. Teki mwana moningo akufa. Me oli ya kumela kanae. Kwa ni wavegrae. Yo pe nakata biro nakata musala. Moninga pesio musana bolingo yonso. Tua kamata echo nakata musala. Tala makambo yosala. O détruyer, ou avégrer, ou ça que ma mamabe, moi comprendre yo exacte. O bokoli mon an dekona yo. O bokoli mon an dekona, bokolo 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 comme na mama moko bokamati, ou avégrer, moi zo musala exacte, ou kamati ki ndoko la tisie. Onga na bota mwana moko. O bota mwana moko to boite mama. Ningi pe bota bana moko, me bana ape nzamba sala bango grâce bazwa. Me ayo mwana moko kaka mwana moko, mama pese na likelemba. Mwana kaka moko zana. Pese na likele. Mwana moko kaka. Okamati mwana moko. Okomisye mari de nui. Babi na biso ba para bazali ba nzambe ya se. Para zali nzambe ya se. Tana niko matreta kama mana ya. Meyo sambe laka. Yo sambe laka. Tana niko ofinga kama mana ya. Tana niko sala kama mana ya. Meto sambe laka. Usala kama kama bebele. Opesa kama mama respete. Pwazana mbongo te. Pwazana bozuti. Ango respete kaete. Mamu abotiyo. Biso pe ba mama nzambe ase akoma mobala bana ne abasi haleluya nzambe ase akoma mobali ya bana ne mibali femme de nuit na mari de nuit ba musupi bazo bota na bana bangwa mibali na bana bangwa basi yo moto sambiraka yo moto sambiraka olinga batute yo moto sambiraka songo songo tikate yo moto sambiraka lokuto tikate yo moto sambiraka makama mabea makasi olinga kutata moto na karcheke ba to pesa to mbote to poni ba yebiyo Mwenye mtu sambe laka. Balobi na biso batirima boka ki biloko wana. Habitu kana boka biloko poj. Devaj kriti kana kome ma biloko wana te. Metela biloko bilinga na utumimana kata ningomu. Mwenye mtu sambe laka. Onga na sambe laka. Onga na jenaka. Ngana kota kaba retrete. Ngana lala kaba veye. Ngana yembe la kanzambe. Omeli bangi. Omeli whisky. Ose droge. Okwene kobo na kati negizo yembe la kanzambe. Ere tango zo yemba wana. Esike ba nzembo nwana. Esike zo pe sanzambe vwa. Tango yo zo bina, motone kobo zo bina butu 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 sale kobo na tongo tongo yo noke na kati na lingomba. Eske zo pesa nzambe lukumu. Aleluye. Amen. Malo bana nzambe lo bina biswete. Tango batirimi apusani. Libo suwe na mwana nzambe. Tango ya pusani libo suwa Jesus Christ. Jesus Christ atali batirimi. Jesus Christ atali batirimi. Tuni yo lingina sala na yonini. Batirimi Jesus Christ atuni. Mwana na tinai. O lingina sala na yonini. Batirima lobi, ah, nga pe nazako mkufi misho. Soki na sengi libala, bako botu langa libala. Soki na sengi musala, bako botu langa musala. Soki na sengi mwana, nga nakuboma mwana. Soki na sengi mutuka, nakuboma watibe nazena kutambole. Oipo ni Jesus Christ abenga ki batirima mwana tinai. Po abon, po en, eloko aliboso, ya mwana ki batirima zaki mwana chef kutime.
Imaginez moi na chef ou coutume. Yo na bo moto zara no princesse. Yo benga ko prince, yo benga ko princesse. Tala ba esprit bele tamba. Yo zo tamba ba esprit tamba la pona ko landela. Mona na tina. Babi be. Papa na zaka chasseur mona na kati na zamba. Na kati zamba kuna baluka ka lion. Era zo baluka lion. Azo bo mabanya mazo bo mabatu. 3. Papa na zaka ngubu pêcheur. Na kati na maba luka kangubu wa baluki sirene. Pona kukanga batu, pona kuboma batu na kati na mai. Barabi na biso lisusu ni tinae. Jezi kisa lobi ne tinae mwana na tinae. Woni ngina sale la yoni ni. Pona nini? Batiri tinae zaraka ni mwameli masanga motaba kwiti. Mwana petanga zo kola azubi zela papa na kumamela masanga. Tina zaraka bandi mune na kata kartye. Abomba batebela tangisi makire ndenge na ndenge ndenge na ndenge na ndenge. Suka makire na pelata yo. Tinae. Tina wazo bisa biso tinae. Tina zaraki nani? Tina zaraka nganga kisi na kata kartye. Azaraki manona na kata kartye. Azaraka noki mune na kati na kartye. Abomba batebele. Afrena batebele. Bajeni fi babala kate. Bana mibali bakoma bavoyu. Bakoma mibali. Papa na bakoma zaraka nganga. Sala misala wana. Kwa na yuyo mwana nganga, tango yozoa diboso na Zambe, tango yozoa diboso na mwana Dawit. Yoko kwa diboso kusenga ni. Ngana tosenga kaka mbongo. Ngana tosenga kaka mbongo, tosenga mabala tosenga ni. Yuyo mwana, yuyo kotua di koroza mutu. Menasema kuru ya mboloko. Haleluye. Mwana ya tinae. Uzo tambo na bespire bata bakufwa. Batu nyoso mboko bakufwa batambo lakana yorongo. Mwana na tinae. Kurubi pesa nga musala, pesa nga libala. Babi na biso Jesus Christ azomona batirime makola mboloko azomona batirime kotwa dikoloza moto habi olingina sala na wanini batima yebaki abite soki na sengi musa na sengi mbongo ko simba te pona zana famia kutime ngana bote mina kata kutime ngana koko senga loko te ifo sala nini asenga kima wana Nzambe ngana to senga bolimbi te priya ngana to salaka kaka yako senga yako senga pesa ngabo zongi sala ngabo salabo me babi na biso batirime asenga kima wana Nzambe po yebaki ayebaki tradition ne se pana bango ayebaki tradition ne zala kapana bango po zufu ba peso nkodia yo poko mana mbongo fo ba peso kaka nkodia osimbi nkodia afabe bani ko boma batu bani ko sama kambebe na nkodia ba pesa yi me babi na biso ke batirime tanga monite ngana za uti na kata famia pauvre ngana uti na kata famia kutime ngana koko sengelo kote babi na biso basima sengi mawana Nzambe oh yes mwana Dawidi yo kila nga mawa ngana to senga kate ngana kate gizo ba patron ngana kate gizo ka to yebani pe koko ningana te koko sala nini te ngana kate neglise balobi na biso Jesus Christ atunye susabi mwana na tinai olinyena sala na yo nini babi na biso batini abite ngalo kona za vegre soki ngana sengi mutuka na kati na nzela na koboma batebere yepo za na mutuka kombe de personne boma okoma na mbongo kombe de personne sacrifier bango kona mbongo za nao lokolo za na mbongo mutakolo belo kote lokolo za na mbongo ifo bazela kaka yo kokata makambo lokolo za na mbongo respecta kape batite poza na mbongo batini abite ngana za vegre ngana kosenga mbongo te habi batirime habi soki na sengi mwana. Nga soki na sengi mwana. Ta wana na kotelema. Na konyata mwana. Na zui nzete na nyati. Na chen zete na se. Zete toboli mwana. Ta wana zwa likoyo na bakisi. Na nyati mwana mwana kukufwa. Kombe de fwa mama. Shaki aneyo kufi ragabani. Kombe de fwa yaya. Nikolo nyoso. Shaki mwaba zeme lungwa kwa pona nipoza vegre. Mwamo na makamezo deka izate. Kona pembeni na yo, oza na mutu moko boy, wala ndaka vina yo, oza na mutu moko boy, wala kota kama kamono butu mwa, pona kudetru yo, po omona kate poza avek. Aleluye, amen. Balobi na biso, batine mabite, shonga na sengi libala, excuse, shonga na sengi libala, bako boto langa mobali, komele mibali obote na ba, komele mibali obote, obote ba na boni, which, batata kombe, which, obote bana kombi bana 5 batata 5 moto na moto na papa na ye po portugais baka kada firu kumpai de babi bana ngope bakokana tine akokana na papa na ye tine akokana kina papa na ye kana erio zo bota bana mwana na tata na ye kombi mi balo se separana ba on se pa mambi bale pele on a draka na tontoja omoni mona za tontoja omoni o za papa ime omoni mona za soki ya fred freddy kombe mi bale poza ve
oza aveugle mama. Combien a basi tata, obima na basi andenge na ndenge chaque jour change ka basi. Lelo bimi na Marie, obimi na Jane, obimi na Janette, basi andenge na ndenge. Tiozo koma 60 ati doloza na mwasi na katanda kote. Ti doloza na mwasi na katanda kote na age nayo. O change ka basi, o basi ko bazabi zele mabe, ma comportement mabe, ba sala ka beauté, ba zongi sala ka beauté, ba sala ka beauté. Combien de basi? Oza avec. O mona kate. Po soki o mona ki, o ngo change bangote. Balobi na biso, batiri ba bité. Moi na senga voyage zate. Moi na senga voyage zate. Po so na sengi voyage, ngali bana nge ko kufa. Combien de personnes ba voyage ba bana nge ko kufa? Bando kendo kendo kenda na poto libela. Mwana bata sali nyoso. Akabati mbonga tina na poto kenda libelo zonga kalususu te. Mwana na tinae. Kombia libala operde mama. Libala kitoko ya bozio. Perde libala. Mwana makama mbongo. Bando kendo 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 libelo kenda. Oboto zwa zemi. Ozwa zemi libala pe kufa. Mwana na tinae. Mwana ingina voyage. Babi nabiso batima bite. Batima bite. Ngana kosenga biloko wana te. Babi ngana lingina sara nini? Namona. Babi alingina sara nini? Amona. Tango batima pusa naki. Jezi kisa saini. Babi kondima nande bikisi yo. Mama soko koza na kondima na poko alelo. Koza na kondima na tongo alelo. Na matea tote na premi dia loendo kunanga. Mzamba kukuta na yo. Yesu masia wana. Wea fungola miso batirime. Ya kubiki sawa makamone kulika. Koza resulta. Soko koza na kondima. Lokola mwase na baki kengaso na simbika kila mana he. Ngana kubiki sama. Mama soki simba kaka Yesu masia makasi. Yo simba kaka Jezu wana. Yo kotika ete. Lwa gana simbika kelamba. Gana simbika kelamba. Gana lingina mona. Gana lingina mona. Ndeko na wako mona makama minena nzama kusari lai. Ata usara kamusara te. Nzama kupesa musara. Ata yobala kate. Ata usari lelo kusari 45. Tila lo bota kate za na mwasite. Pona matea tongwa lelo. Pona matea premidia lelo. So kiyo ndimi yango. Yo kubota. Yo kuzalibala. Aleluye. Amen. Babi na biso kondime ya kapona nini? Wana koyoka. Yalo koyo mwana na misho na ote. So kiyo ndimi kaka yoko zwa yango. To umelita ngumulai. To sali ba pre ya ndenge na ndenge na ndenge na ndenge. To zwa kate pona ito bako sengate. To bako sengate to bapiko bonde la te. To bako bonde la te mama. Tara ndenga na to bonde la ka. Oka njima misu muke. Ba le fe bandi. Le fe. Le fe. Le fe. Le fe. Yuntuko lungula zemo zoti ndala le fe. Yoko tumbana. Na makira na maboko mama, yo no soba prière, to benga na milimo mabe ko bomana e ko tumbana. Yo utino ko boma mtu. Yo assassin na kati na église, uzo tinda moto moto ko tumbana ni mama. Yo ndo kimunene na kata na quartier, batu yo soba ki ndo kinayo, metango zo sambela, uzo tinda moto tumba moto ko tumbana ni zoti ka ignorance. Yesu masia za na posa na biso to bongo la mitema na biso ya solo. Ndo ko bongo la motema nayo, ngape na bongo la motema na nga, Yesu masia za na posa. Ya mitema na bisho. Aza na posa nga na uto bongo wami. Soki wa bongo wami. Ngape na bongo wami. Pastere pewa bongo wami. Mwananzame kukita. Mwananzame kukita Yesu mwende kuna wami. Nga na uto bongo la mitema na bisho. Jezi Kristo aza na posa nga na uto bongo wama. Aza na posa ba paransi te. Ola kisa paransi ke yo kenda kane glisi. Yo sambi laka. Yo zaraka boy. Yo saraka. Abi aza na posa paransi na yote. Abi aza na posa ya paransi te mama. Ape na posa ya paransi na ngate. Ana posa pe ya paransi na ote. Zaza na posa ya bato bazo lukaye ya solo. Maloba na zambelo bina biso nini. Mikole koya. Basambeli ya solo. Bako lukaye sumasia na ngomba te. Habi bako luke na verite. Pena molimu na nzambe. Ngana peto zana verite te. Utu kosambela. Uti ba jene priye. Soba tunyo likambobu kilokuta. Eryo zo bonde la tala bespezo kita. Ero zo bonde lo kangi miso, makamba mibale ye, makamba kobo ye, mataba nyongo ba bime na kata priye. Kwa nato ningi Yesu masira sela bisu. Habi ya kosala na ye, me alubinde yonga na yonde tosa nito bongo la mitema. So yonga na bongo li motema na nga, yopo bongo li motema na yo, alubi ya kosala. Meso to bongo li mitema na biso te, akosala pete. Akosala te, senkanta na kati na lingomba mama kuzelo kote. Alubi fofu obongo sanzela na ye. Kwa alubi liwezo la kate. Abi azanzan baba vegrete, abi azanzan baba toba kufate, abi azanzan baba toba zana bomo. Yo boko bongo la motema mokoma mpaka.
Et il y a kakate, les gens président, les gens ministre, ba pasteur, ba yembi, ba toba sambe laka, ba pauvre, ba bébé, ba bota mi lelo, les gens bango. On a reçu qui ça, n'a rien à l'obélo comme au cobo. Ba yembi, n'a pas ça qui n'a roi, mon cousin, n'a moutou, n'a mon webele, mouton n'a zaki n'a bozu ebele, mais zaki n'a quatre femmes. Ba yembi, n'a biso, zaki n'a première femme, deuxième femme, troisième, quatrième femme. Mais nakati ya quatrième femme na linga ki nakati ya basi quatre wana alinga ki mwasi ne ya quatrième makasi koleka basi nyoso. Quatrième femme alinga ki makasi koleka basi nyoso azalaka na bango. Biloko nyoso a valeur a pesa ka mwasuwa. Bon, on trouve une femme, elle a mwasi moka presa ki ebozui, a sombele mapango, a sombele mituka, a sombele ti avion na bato a sombele. Soit deuxième femme. Alors, la deuxième femme, elle a dit que moi, j'ai un problème dans le salaire pour nous conseiller. Parce que la première femme, elle a dit que moi, j'ai abandonné. Elle a abandonné, elle a dit comme une paca. Elle a dit que niveau dans le pour nous laisser la matière. Alléluia. Elle a dit que la matière. Elle a dit premier bureau abandonné. Obio boye atika kama maya pana maya ko pesa ete ero ka kolia kolia te ero ko moko slobo ka pambele ka na lipe kama mama na tata na mujele ka kati abi na biso muto na komi abeli malati gari ya beli malati ya kena poto ko se traité e simite abi na biso e simite babi azonga na afrique afrique na biso afrique du sud akena fini si la traité e simite akena pays na pays wa vandaka akena hôpital a se traité a traité nzote simite. Babine malade, il faut que ne pas ba maman ba traitaka. Ake pa maman na traitaka, ba traité e simbité. Ake pa papa na traitaka, papa na traitaka, traité e simbité. Ebi se malade, il faut kufa. Ake pa quatrième bureau. Ebi se mwa sinanga. Yo le kibasi nyoso nga na zaka nango. Tala ajoza nango. Na ninga ko makasi. Je t'aime. I love you. Eye, ba alobi ba makamon sotu bino ba na mbaye bolba. Alléluia. Abi mwa sinanga. Nga na komi na suka, nga na kufa. Je ne sais pas si tu es un grand. Papa n'a dit, n'a pas laissé, n'a pas bongissé, n'a pas démissionné, n'a pas besoin de bananes en haut. Abi bon, ça va. A qui pas troisième femme? A qui vous n'êtes pas troisième femme? Oh, Marie-Jeanne! Abi, y'a un couteau, on est qui va signer son azan avant vous? Très bien, tu m'as dit, on a fait ça. On a dit, on a mis. On a voyagé à Canaille, on a tout le monde qui a mis sur le bio. Premier azan avant, on a son couffa, on a accompagné. Marie-Jeanne a dit, tonton Jean. Abio, tonton Jean, comme tu me chantais, n'a pas de petit peu de la route de la compagnie à voir. Abio, Kendayo, Abiso, pour filer, mon bain, mon soir pour un ambetto naïo, mon bain, mon soir comme maman Tukanao, mon bain, mon soir comme ma vieux naïo. Alléluia, amen. Tonton Jean, le vite, le corbara du Cambote, pour la nuit au sein au salamabou. Abide à tout le monde, pour la suite, n'a pas de la route. Tonton Jean, le courage, mais ma cambesse, quand il y a donc. Moi, piqué crise, ça te fait nous emmener dans un temps. Aké, tu n'es pas deuxième femme. Abina, le binao, deuxième femme, nanga. Nous avons moi, Simon, la ligne à Kaomingi. Je vais faire un conseil pour les cabas signos. On va dans la siamouille. Abi, prends la zanango. Il y a la zone de la malade, il y a la koufa, la zana posa, ou accompagné. Deuxième femme à tailler. Abi, ton toja. Abi, comme tu n'y sais pas, nanga. Pomi tungisate, abi alobi na yebi, omoni mokoloya kokufa, abi nga nakosala grand ceremony, nakosala ceremony ya munene, nakobenga ba DJ, nakobenga bata minene, nakosumba ba cercle, nakosumba biloko na kolia, abi na matanga nayo, nakosala kremesi. Deux semaines na kremesi nakata matanga na. Donc satellite ko filmi matanga na ndenge koleka, alléluia. Yari kaka bazoro baboki kana mtu ka pipi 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 premier bureau. Pipi, abalo la misho, amani premier bureau. Premier bureau, alobi, oh, mobali nanga. Oh, mobali nanga na boya kayote. Yone moto boya kanga, nana boya kayote. Yoza mobali, oyo, ongane toko kine. Tina suka, siko kosuke, sika na toko suka. Abi yako batana mutuka, tokeni. Eh, tonto, jia balo la misho. Ayoko tala mwasina ya misho.
Attends, moi, c'est un conga, moi, c'est un changa, moi, c'est un zuluka. Donc, moi, c'est un coma, le col, un rideau, vous avez la toilette, il y a balabal. Parce que rien côté, à Simba, quand moi, je suis naté, mais après, ça a été bougie, à ta monde, depuis la Canada, quand moi, je suis naté, et l'autre, quand on est là, abandonné, quand on a premier bureau. Quatre enfants, Mazana, Azayo, Azanzo, ton angana, yo, on a ton bon du saka, on m'a dit, on a tout ça. Nous autres, pour ça, nous sommes amis tout cas. Nous allons bien belé. Pour nous sommes séparés sans autre nayo. Nous autres nous allons bien papa pour mater. Nous autres nous allons là bien terre chère. Nous autres nous allons bien piscine à chère. Nous autres tant nous sommes séparés sans autre nayo. Où là la fin a coupé la mouki a coupé pour séparer sans autre nayo. Mais balobi n'a bichonné. Mon collègue a coupé. Mon collègue a coupé papa. Nous autres courant nayo qui ont laissé qui ont remis laissé qui ont laissé ça qui ont alléluia. Amen. Bon on trouve une femme à Zana. Troisième femme, ça va bien à la Tosana. Ozana Moutouka, Ozana Ndako, Ozana Banako Bere, Ozana Bavue Bere, Mokolozo Bera Maladi, Olivokata Motema, Grand Frère Obiste, Olupanga Lekinanga, Maman Obiste, Olupanga Moana Nangaleluye. Batuasalini, va récupérer du Rokonao, mettre au nom de Kolala, Obeyo Ndakutu Motala la tête, Batumusu va récupérer. Bon, deuxième femme, ça va bien sur ma famille. Tant que vous avez dit que vous avez dit que vous avez papa Jai, ataki vous avez dit ataki vous avez asombe que ndako, asombe dit que vous avez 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 ebandi, que kombie, avez dit que vous avez dit na contribution. Avez dit que vous avez dit On a un bon gouvernement. Premier bureau na bisha zana. Habin premier bureau zana. So yon mota koufi na se a photo bako mani. Po bino kuna na français na bito se balo bakane. Biso baka aswa arma dishkan sa impage. Moli mona epe mana kimia. Yo zara ki magicien. O zara ka bandi. O zara ki moibi. O zara ki ndoki. O zara ki moutwa mabe. O atangi saka makila chaque jour. Moli mona epe pe mana kimia nengeni. Moi, je suis allé à Kate. Moi, je suis allé à Kamaite. Moi, je suis allé à Moi, je suis allé à Kate. Au passé, je suis allé à Kate. Je suis allé à Kate. Je suis allé à Kate. Je suis allé à Jésus. Je suis allé à Kate. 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 Je suis Ma Bible dit que ma bonne on est sur fou comme là eh mino quand sur tatou la qui azali mon santou azali mon santou azali mon santou azali mon santou le sambe la rate bon go le fou yo biku tu makama ko sambe za makama ba pauvre ba to ba sira o bazanga mayele o bazana mayele tende ba ko sambe la ka mais mon ko ko fou ko kende li fero alleluia alleluia
Amen. Mokolo kufa mama okendeli fero. Mokolo kufa okendeli fero. Sepeli sinzoto na yo. O sepeli sinzoto na sep makamonyoso. Obimina mibaya bandoki. Obimina nabasya bandoki. Bata milangwa. Bata nenge na nenge. Makambebele bele. Mokolo kufa okendeli fero. Moli mezole la. Angana keli fero. Angana keli fero. Mama tango wango. Alobi na bisho ya zanzambe wa kufike. Alobi ya zanzambe wa tuba zana pomo. Vous me savez, Jésus-Christ a joué à la minute. Tant que vous avez maman, à vous de la prière à Pamba, à vous de la motema, à vous de la vie à Moutoumé, à la motema, et à ma paix sur le coup de mon bicicinat. Attends, Salignon, sur toi, ma pâme, vous avez vu que vous avez mis sur le coup de mon bicicité au Kennedy Fame. On va bien en zéro, Jésus-Christ, et même si tu ne pas papa, va bien sûr que tu as mis au coup de mon bicicité. Ce qui te a mis Jésus-Christ, c'est le cas de mon bikis. Nous allons te couper la tête, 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 nous allons te la tête, nous allons te couper la vérité, nous allons te couper la tête, nous Je suis ma sœur, je pour aller l'eau. Je suis tout bon, on a mis tes manabus. De comment tu sembles la rater, il y a mal sur le corps de mon bikis. Pour lui, il y a raté, il y a un ami, il y a un apopa, il y a un chèque air, il y a un ami, il y a un apona koiba. Babi moiba, il y a un apona nini, pona koiba. Aipona koiba, aipona ko détruire, aipona ko gorger. Moi, ma cote à la ville en dénin. Tant que vous avez un maman, tant que vous avez un maman, maman, comment tu as un zungu, un coco, un zungu, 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 Soit n'est-ce pas aux Okola, l'esprit n'a pas aux Okola, tant aux Okola, l'esprit aux Okola, vous êtes dans un groupe, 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 Mais Merci. Merci Seigneur pour ma lobe qui na tongwa le na premier dialogue. Merci pour les cibles de l'amour.
Merci Seigneur. Pour la moutonnion, sur Alanda qui m'a cambonné pour qu'on ait l'oncle, merci. Merci de ce point de bande de cognos. Au bazan à l'issan et à l'idiman de Stevie. Au bassin et Michaud pour bisous tout le monde. Nana, au baillot comme à l'Ubanayo. Pour le pambola avant de s'y cavant au bazan. L'issan en oiseau sans encore le pambola. Pour le pambola peut coller Michaud sous ma sia. À ma ta qui tate, à la moto, à la motivate. Pambola peut moutignon soit qui m'a dit à la tombe à la peau panélo. Ou un demi cobon ou la motema. Ou un demi cobok à l'anzete. Ou boire à jaquette. Pour la cocotte en anzelanayo. Pour le pambola et. Pour la coué si vos cousignons soit Cependant, la Cambosongo, Benga Bisson et Zela, Lady Manzo Stevie. Vous avez la réponse. La Cambosongo, nous avons la réponse. Nous avons la deuxième journée.